maboko. Telema biso banso Koto Yemba hymne national. DJ hymne national. Merci. Tofandi. Excellence, Madame la Ministre, Monsieur le Président de la Commission nationale des droits de l'homme, Monsieur le Secrétaire général, Monsieur le Président de la Fondation Maloua, distingués invités, chers partenaires. Lelo nakozala mingi lingala. Kona lingi milulu ekosala ma awa tango tokozonga mituna ezala mingi te. Toyoka penza bien, toyoka na bien, tokende pe tokangango malamu. Nako présenter excuse pour na retard moke oto bandi na yango. Botiki bandaku, activité na bino, ondimi to fanda, to zela, po miluni na biso banda. Yambo na pesa maloba, abayeba kozwa maloba, ameka kwa kolimbo la muke. Eloko nini esali to kutana awa. Bino nyonso boyebi, Excellence Irène Esambo. Eza motuna na tundi bozongi selanga yano. Boye, boye. Excellence Irène Esambo, to pesa kie mosala, to tinda kie bokila. Akenda ki bokila, kasi na bokila yango, akanga ki banyama ebele. Ebele penza. Basusu, bakanisaki ekozalaka ka mboloko. Basusu bakanisaki ekozalaka ka ntaba. Meye akangi banyama na msusu kutu toyebi bakombo te. Alors yambote toyeba banyama ngo oye akangeli biso. Na misusu toyebi bakombo, na misusu toyebi bakombo te pona ko gagner temps. Na ko benga nanu sika secrétaire général na biso. Boyebi comment na nani? Oh, mais bolo na okite? To beta maboko pona secrétaire général. Na ko benga secrétaire général apesa makanisi na ye pona mokolo mwalelo.
Merci. Madame la ministre, en charge des personnes vivant avec handicap, Excellence, Monsieur le Président national du Conseil national des droits de l'homme, Monsieur le Président de la Fondation Maluma, Batata, Bamama, Bandeko, Mbote Nabino. Ezali lokumu makasi po na ngai kotelema na tango oyo liboso na bino po ete nakamata maloba kasi na esika nga nazali na mimoni nakoki te po ete ngai naloba nayebi ete na bisika ya boye biyamba ezali mwa ebele kasi bokolimbisa nga nazali na eyamba ya bakristo na Biblia ezana ndeko moko kombo na ezaki Yohane Mobatisi mokolo moko atelemi azoyebisa bato alobi oyo aza koya na sima na ngai, je sais pas comment je peux dire ça en lingala, celui qui vient après moi m'a précédé. Hein? Nazata na makoki ya ko fongola singa ya sapato na yete bongo mokolo moko afandi na bayekoli amoni Yesu azobi voici l'agneau de Dieu. Tala mwana na mpate oyo azolongola masumu. Alors nazwi elilingi wana pona kotelisa ete ngai nakoki te. Moto ya koki aya liboso na ngai. Bongo na limemia penza onga naza na yango po ete ngai nazali yoko ya mbuma ya mosala na ye. Bongo sikonga na kolobania. Pote oyo ngai nazali eza yoko ya mbuma ya mosala na ye. Bongo nalingi topesa ye penza lokumu esengeli, topesa ye matoyo esengeli, tango ngai naza kosenga na Excellence Maman Irene Esambo akamata maloba tokoki kobetela beta maboko. Merci beaucoup. Bandeko mbote lisusu Excellence Papa Paul nga na boyi kopese ba titre nyoso wana nga na bengi Papa Paul parce que nga na zape mbuma na ye toyokani Révérend Papa Cléophas président ya fondation na pesi yo merci mingi et secrétaire général merci pepo na kopesa nga maloba bandeko batata bamama mbote lisusu bandeko ba leader ya ba personne avec handicap mbote bokolimbisa bondima na lobaka nesika na fandi yao. Alors oyo nga na memeli bino lelo lokola maloba eza boyi bomoni papa mokonzi na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tango akomi mokonzi na biso na 2019 amemaki makanisi ya sika biso toza babosono toza ba personne avec handicap na mboka oyo toyebi histoire na biso ndenge ebanda na ndenge tokomi lelo eza boye te soki totali na histoire na biso tokomona ete mutu oyo amemeli biso makanisi ya sika ezali ye wana papa Félix tobetela ye maboko et nazane sengo mingi parce que biso ba personne avec handicap pendant que basali na no recensement na biso te mais to balobaka na biso ke toza 13% ya population eza boye te pe tomoni ete papa na biso a zwi bokonzi pona manda ya sika avec 73%. Na kati biso, na kati wana est-ce que biso toza te? Alors, na pesi bino merci mingi parce que biso nyonso topona ki mokonzi ya mboka. Pe lelo oyo toza ko se retrouver na kati na ye. Alors, oyo meminga lelo pona ko solola na bino eza que to usali musala banda 2019. Ba mingi baza komituna yango ministère na biso ezosalela biso nini toza komona kaka toza na nzela toza komona kaka tozangi misala
tozana pasi bisika kofanda ya malonga ezate mais nalobi na bino boy omoni makanisi ya sika wana ebandi na 2019 avant 2019 eloko moko ezalaki te toloba ya solo eloko ezalaki te o tozalaki nango ezalaki kaka makanisi toyoki na 2015 balobi bake ko signer convention to sepeli eza bongo te ezalaki moko ya makanisi o to kanisa keno o ekomemela biso penza mupepe ya sika mais tomoni ke à partir de 2015 wana pose ekomi ete tomona makambo yango ndenge ezokende mais toza ko se retrouver te avant 2015 toyebi ke mama na biso ya kala Mama Mobutu asalelaka biso fondation Mama Mobutu pe tokomaki kosepela tolobi ke makambo na biso ekobonga tango mama akufi makambo na ye pe ekufi eza bongo te alors toumeli nzamba yoki biso mawa na 2019 atindeli biso papa mokonzi Félix Antoine Tshisekedi papa tango akomi alobi ngai pona bana na nga ba personne avec handicap il faut na matisa bar likolo toyokani ye aye na makambo ya sete alobi ba personne avec handicap bakota na masolo ya politique toyokani ye aza un grand politicien ayebi ke pona makambo ebonga il faut politique ekota na kati nde yango wana a créé liboso ministère ya ba personne avec handicap na ba personne autre vulnérable alobi pona tango bango ba okota politique kuna babetaka masolo ya koluka solution na makambo ya batu bakobeta pe lisolo na bango eza bongo te et puis papa na biso ayebi ke ata soki toza na ministère il faut moko na bango azala wana parce que biso ngana bino toyebi likaniso eloba ke oyo boza kosala sans biso boza kosala contre biso eza bongo te yango wana ye alobaki moko na bango azala kuna na gouvernement soki bazobeta masolo ya kelasi ye pe akota na lisolo wana po amema likambo ya bandikape so babeti lisolo ya emploi ye pa azala wana abeta lisolo ya bandikape so babeti lisolo ya entrepreneuriat tolobaka kaka masolo nyonso oyo ekobeta makati ya gouvernement moko na bango pe atiaka makanisi mpo na bango yango wana aponaki ngai tango papa mokonzi aponi nga alobi na nga boye ministère na yo komitia lokola ministère ya likolo te yo zala ministère ya se toyokani eza ya se te mpona kolobaki eza kitoko te eza na valeur mais alobaki batu wana oyo nga na pesio mukumba na bango baza batu oyo baza koluka bamona nga nayoka bango na solola na bango mais ngai moyen bamona nga tango nyonso eza te yo nde bakomona soki bamoni yo bamona ke bamoni nga toyokani yango wana soki bo remarquer depuis 2019 nazaka na numéro nanga téléphonique naza nango depuis 2000 nde nasomaka téléphone naza na numéro wana pe numéro wana natikala ko changer yango te na gouvernement ezaka soki banome mutu ya liboso boko remarquer que téléphone ezoleka te yanga téléphone elekaka eza makanisi ya mokonzi ya mboka alobaki ko changer téléphone ata mukolo moko te pe yambaka téléphone wana ata na minuit babengi yo yamba yango yanola mutu ato pesi eloko te mais ayoka ke oyokaki ye eza bongo te ba mingi kati na bino abobenga ngai te nayonolaka bino te voilà wana eza makanisi ya mokonzi na biso ya mibale alobi na ngai nalingi otonga gouvernance ya secteur ya handicap toyoka na malamu ngai banomaki nga ministre tout court te balobaka ministre délégué elakisi nini ministre délégué elakisi que yo banome yo bakotisio na kati ya esika ministre mususu azali mais yo oza na administration te likambo na yo ezali obongisa sikoyo ba attribution ba pesi yo makambo ba pesi yo lokola mission
otonga gouvernance nango emonana na miso ya bato nde eloko babenga ministre délégué. C'est comme ça que ngai depuis 2019 natikala kozala na administration te nalukaki mukena kota na ba service moko ya affaires sociales o ezalaki ya ba personnes avec handicap mais bomoni soki boza mibale na mutu ya ministère mingi soki bosali attention te bokota na ba conflit alors que le président alobaki nanga likambo ya conflit ezala te yo tonga nde tomona ndenge nini okotonga eloko asika. Alors tango na meki kokota na moni ke ekosimba malamu te na tika yango wana omoni bandeko na biso ya INAV bandeko na biso ya Mongafula to ya Wileri bazali koloba nanga me mama ozomona na te yaka nga na boyaki nde kokota na conflit na lobaki na tonga ebima na kati elobama ke ezali ya secteur de handicap na kati ya gouvernance nango. Alors à partir a wana na lobaki na kobanda ndenge nini na bandina na mubeko constitution na biso na article 49 depuis 2006 eloba tozala na mubeko o ezali kolobela ba personne handicapée. Malheureusement na bane wana comme makanisi ezalaki penza pona ba personne avec handicap te makambo wana eumelaki na kati ya parlement. Na 2008 na yebi bien que biso ba personne avec handicap na nzela ya ba association na biso tobimisaki proposition de loi eza bongo te proposition wana to pesaki ba député. Moi je me rappelle to pesaki na député Mama Eve to pesaki pe na Jean-Claude Mvwemba bazaki mibale. Mama Eve akei akotisi kuna na parlement pe mbala moko babandi kotanga yango mais comme makanisi priorité ezaki na domaine ya handicap te bafandelaka yango. C'est comme ça que depuis 2008 wana ti jusqu'à ce que papa mokonzi Félix Antoine a komi na bokonzi nde mbala moko tango kaka bamoni makanisi ne ya sika mbala moko babendi loi wana babendi yango pe bakomi mukanda kouta parlement batindi na gouvernement basengi na premier ministre ya époque wana Ilunkamba balobi na ye tindela biso ministre délégué wana aya kobeta na biso makambo masolo ya loi na bango po ete to banda musala toyokani pe banda wana tokoti na kati ya masolo na ba député masolo wana bandaki 2019 2020 2021 tozaka ka kopotana na bango parce que eza na makambo ebele biso tolingaki ete ekota et en plus il faut na loba boye que na masolo wana nazalaki nga moko te nazalaki na ba expert ba uti na ba ministère mususu nde kuna na kende komona papa na biso oya komi lelo CG na biso en plus ya ba expert ba utaki na ba ministère mususu tozalaki pe na ba ministère ba expert ya ba association ya ba personne avec handicap ba mususu bazali awa ba mususu pe baza awa te. Alors tozalaki ko sala mikanda nyonso ko kende ko kutana na ba député ko solola na bango ko senga bocha eloko boye mususu ba boy mususu bandimi. Dieu merci à la dernière minute tozu pe moture ya suka ba adopter yango tango ba adopter yango batindi yango mbala moko epa ya mokonzi na mboka na biso papa Félix comme likammission ezalaki penza priorité epai na ye aumisaki yango te atindi na cour constitutionnelle et analyser yango epesi ye nzela ete akoka kotia signature a promulguer wana loi wana yango wana bomonaki na 2022 na mois de mai balamoko a promulgué loi wana pe alekisi yango ba publier yango na journal officiel oyo ezali peut-être bino bozo comprendre te parce que bozo mona kaka nazolo longwa weke boyete loi eumelaka na parlement ekoki osala même 10 ans oya biso loi esali plus de 15 ans et comment qui ba 17 18 ans mais ce qui peut elongwe na parlement surtout ce qui est la loi organique neto ya biso et koki lisusu ko sala même une année avant que babanda ko mettre en application. Pourquoi? Parce que l'état est longwe na parlement et comme la présidence ce qui est la priorité te ba fandeli yango tango
tango ba ofande lango eko umela ba eko longo lango batindi yango na cour constitutionnelle so pe cour constitutionnelle ezui pression te ko uta na présidence ke wana eza priorité nanga eko fanda pe wana mais botala ndenge président na biso c'est là que ngana lingaka en tant que personne avec handicap tondima mokonzi ya mboka tondima to reconnaître te aza vraiment oyo aza na makanisi pona ba personne avec handicap batindeli ye loi wana et ça même pas une semaine atindi yango mbala moko na cour constitutionnelle et ça même pas une semaine et pesi avis nango favorable tango ekomika ke panaye dans moins de 2 jours a promulgué yango pe mbala moko atindi yango na journal officiel na semaine elandaki et publié loi na biso et commis exécutoire. Alors loi wana na kati wana tozana mai 2022 loi wana na kati nango elobaki nini elobaki que après publication pe promulgation et kozwa 6 mois pona to banda ko mettre en application, c'est-à-dire 2023 en application ezako lobanini ezako bimisa ba mesure d'application ya loi ko bimisa ba structure nyonso esengeli et mettre en application loi wana. C'est comme ça que ngai dès que ba promulguer loi wana na bandi ko travailler ba structure na bandi ko travailler ba mesure d'application pona loi na biso ezala na souffrance te ya koloba ba ko tiango en application lolenge nini. Alors lelo sikoyo na lingi na yebisa bino ba mesure d'application wana ya liboso loi na biso esengaki 5 décrets boyo kinga ba décret wana ezali kolobela makambu mingi o tozanango posa ya liboso nanu décret wana nani loi wana elobinini décret ya liboso esengeli tobimisa décret pona participation pe représentation ya ba personne avec handicap na o etali monde de l'emploi. Kati na biso awa tolukaka misala eza bongo te tolelaka mingi otangi classe osali ba formation okeko luka musala ezate parfois musala ezali mais balobi yo personne avec handicap esika na yo ezate eza boyete. Alors décret ya liboso ezali pona ko trouver solution na makambo ya musala. Alors décret wana ndenge to betaki masolo na parlement ndenge pe to ko sala na kati ya gouvernement tolobi boye na kati ya décret wana to bimisi to ya représentation ya ba personne avec handicap na monde de l'emploi. Tolobi que chaque fois que gouvernement aza ko sala recrutement na kati ya fonction publique to na kati ya ba institution nyonso o gouvernement za na kati eza la société para-étatique eza la ba banque o gouvernement za na kati eza la ba entreprise o gouvernement za na kati soki baza ko sala recrutement esengeli 5% ya bato ba ko recruter baza la ba personne avec handicap toyokani ya mibale tolobi boye soki eza secteur privé tomoni investisseur mokwaye awa atongi ba entreprise et qui aza ko recruter esengeli 3% ya bato ya ko recruter bazala ba personne avec handicap. Décret wana lelo onazolo banabino to sili ko adopter yango na gouvernement etikali siko to publier yango na journal officiel pour ekoma exécutoire. Est-ce que ça mabe yami balé décret mususu tozwaki décret wana eza ya koloba likambo ya accessibilité bandeko na ngai na bino na ngai. Est-ce que to viva likambo ya accessibilité na mboka oyo te to viva likambo ya accessibilité te bozaka na difficulté ya ko accéder na ba ndako mususu te eza likambo munene pona ba personne avec handicap. Attendez tozoloba kozwa misala mususu bakondima na musala mais accessibilité ekobeta yo eza boyete pe na ndenge tolobeli ala accessibilité eza kaka accessibilité na bandako te eza pe accessibilité na communication bandeko na biso bababa
soki ata bozwi ye na musala ata bokotisi ye na classe soki bopermettre te ete communication ezala accessible akoyoka bino te eza bongo te bandeko na biso oyo baza aveugle ata bokotisi ye na classe soki écriture braille bozwi yango en considération te est-ce akotanga malamu alors accessibilité pour na biso ezalaki kotala ba aspect nyonso wana ezala accessibilité na bandaku ezala accessibilité na ndenge ya koyoka to na ndenge ya komona to salelaki yango décret lelo oyo décret wana esili kosila pe décret wana tolobi boye to pesi makanisi na ministère ya urbanisme et habitat to pesi makanisi na ministère ya communication na ministère ya éducation na ministère ya emploi ba ministère eza moi ebele pona koloba ete likambo ya accessibilité eza obligatoire. Alors accessibilité obligatoire eza nini eza que lelo po ba pesa mutu permis de autorisation de bâtir ce qui azotonga par exemple ndaku moko en étage et que ndaku wana eza pona kosunga batu population c'est-à-dire eza immeuble public ya l'état to eza immeuble moko ouvert au public c'est-à-dire atongi neti hôpital atongi neti esika ya kelasi atongi neti marché to supermarché soki biloko ndenge wana ezotongama o eza ouvert au public to eza ya public esengeli batala pe accessibilité ya bandeko baza kotambola na bakane ya bandeko baza kotambola na chaise roulante il faut accessibilité ezala soki okotia yango te ministère ya urbanisme et habitat akopesa yo autorisation te toyokani pe soki otosi te osali na lolenge na yo bako futisa yo paku pona likambo wana eza na kati ya décret otolobi décret wana eza kolobela lisusu boye elobi na ministère plus précisément ya communication soki bandeko bazali koya kosenga ete bafungola ba télévision bafungola disons ba télévision ba implanter yango na ba province to na Kinshasa esengeli ezala na interprète en langue des signes surtout tango ya journal toyokani to tango ya masolo o etali population d'une manière générale pour na ko faciliter bandeko oyo baza koyoka te bakoka pe komona na langage des signes wana ezali soki olingi osala et que otosi mubeku wana te bakofutisa yo pe taxe toyokani mususu eza que soki par exemple écriture braille na o etali makambo kotanga tolingi neti gouvernement na biso eza kosunga ba université na mukolo ya lelo kosalela bango ba bibliothèque kosunga bango ete baza na bisika ya kotanga ya malamu esengeli na bibliothèque wana bachape makanisi ya écriture braille esengeli pe tango baza ko organiser ba épreuve neti ba examen d'état makamususu service moko ezala déjà mise en place pour na ko traduire ba item na kati ya écriture braille pour bandeko bazosala ba examen bazaka na souffrance te nyonso wana ekoti na mubeko wana pe lelo oyo décret wana pe tosili ko adopter yango na conseil des ministres etikali tokoka ko publier yango na journal officiel et comme exécutoire ya misatu décret mususu ezali pona makambo etali pauvreté ya ba personne avec handicap etali likambo ya lutte contre la mendicité o etali pe comment promouvoir l'autonomisation pe entrepreneuriat ya ba personne avec handicap. Alors wana eza troisième décret o to sali o ya ko créer fonds to créer fonds oyo ebengami Fonds national d'appui à l'accessibilité mais aussi à l'autonomisation. Fonds wana ezali neti banque bandeko boyo kanga malamu ngana bino de toza awa toyebi ke pour la personne avec handicap à accéder na financement eza likambo munene eza bongo te pour na koloba même pas que c'est impossible parce que ngana solo na ba banque na solo na ba partenaire
balobi nanga tokoki kopesa ba personne avec handicap financement te parce que soki topesi bango nini eza ko garantir que bakozongisa mbongo bazwaki boyoki nga. Alors ntango toyoki masolo nyonso wana tolobi esengeli to créer eloko moko eza neti petite banque pour na ba personne avec handicap yango fond wana na ekoyebisa bino fond wana eza établissement public eza neti Fonds national ya industrie toyebi yango ti FPI boyebi yango ti epesa ba financement ya biso pe ezali ya biso tobengi yango Fonds national d'accessibilité et d'autonomisation des personnes avec handicap en sigle FONA. FONA wana eza na deux parties eza na partie moko ya ko accorder ba financement pe pona ezwa mbongo boki kotunanga kasi mbongo yango ye akozwa yango ekouta wapi mbongo oyo FONA akobana kopesa ko financer ba activité ya ba personne avec handicap ekouta na ba source oyo tosili ko identifier na kati ya gouvernement na kopesa bino ndakisa source ya liboso eza lelo oyo toza na problème ya changement climatique toyebi yango ti toza na ba forêt toza na mai lelo tozomona bandeko badindi parce que mbula ezobeta lolenge ezalaka kobeta kala te alors makambo nyonso wana eza na masolo eza kobetama kouta na mboka bapaya tina mboka na biso pe baza kofutela ngo mbongo ebele lokola biso RDC tolobi ete toza pays solution na makambo etali environnement na makambo etali changement climatique ba mindele sengeli bazongisela biso mbongo pona ba faune na biso c'est-à-dire ba forêt na biso pona makambo na biso mai na biso oyo ba mususu bazoluka ba benda yango parce que pa na bango ba komi na désert alors mbongo wana ezoya ngana lobaki na gouvernement na lobi boye boyebi kati na bandeko na biso ba personne avec handicap ba mingi baza victime ya changement climatique ba mingi changement ya environnement eza ko beta bango na bisika bafandi tozwanda kisaka ka bandeko na biso ba personne atteinte d'albinisme moi oyo eza ko beta biso lelo et comme cause ya ba cancer ba mingi baza ko kufa na cancer de la peau parce que moi eza esusu ndenge ezalaka te eza bongo te alors nalobaki ete na mbongo oyo toza kozwa pona makambo ya changement climatique esengeli bazwa quantité moko bapesa na fond na biso po fond na biso ebanda kosunga ba handicapé pe endimamaki na kati ya gouvernement ya mibale nalobaki boye omoni soki totali mingi ba cause ya handicap accident de circulation eza moko ya ba cause munene ya handicap na mboka na biso alors toza na mbongo ebele oyo yaka pona ko assurer ezala mituka ezala bandaku ezala makambo ebele mbongo ekotaka na ba assurance alors na mbongo wana puisque accident eza moko ya cause ya ba handicap na senga ki ete mbongo ya ba assurance wana quantité moko ekota pona ko appuyer fonds ya ba personne avec handicap eza boyete. Alors, wana nazo pesa bino moko ya ba source de financement ya fond na biso. Mususu eza boye. Bandeko na biso o lelo bazoyo kamalamu te, to bazoyo quand même pas du tout. Eza pe utilisation ya ba téléphone. Soko oza ko utiliser téléphone mingi, oza ko abuser nango e ko kipe ko komisa yo sourd. Et lo bani pe yebani. Alors, parce que communication na ba téléphone et comme pe cause ya ba handicapé na lobaki mbongo oyo bandeko ya ba maison de communication baza ko futa na ministère wana ya makambu ya nouvelle technologie wana esengeli ete bazwa quantité moko bazongisaka na fond ya ba personne avec handicap. Alors wana na pesi bino moi muke ya ba source de financement oyo koya ko alimenter fond na biso. Alors fond na biso mission nango ezanine fond na biso ya liboso ezali ete fond eko bandako pesa pe moi contribution pour na ko rendre environnement na biso accessible. Supposons bazo tonga nzela neti nazomona toza na programme nene ya banzela kotonga nzela ezakalika moko makasi mbala mingi nazwa ba discussion na ministre ya infrastructure na ebisi mais monsieur le ministre ozotonga banzela ozotonga ba immeuble mais wapi place ya ba handicapé
ngamoko na monaka parce que to discutaka ngo biso nyonso na gouvernement mbongo bapesaka ye ezalaka nanu muke po asilisa musala wana bapesi ye. Alors soki to bakisi accessibilité et kosenga babakisa lisusu mbongo mususu, alors mbongo ekouta wapi? C'est comme ça que na fond na biso wana ekobanda pe koaliser yango batali elinge sala nini comment te t'appuyer pe bakati balobi ete bakoappuyer yo na boye na boye wana eza musala ya fond. Alors pona musala wana esalema malamu fond na biso eza na deux parties. Eza na partie ndenge na lobaki ya kopesa ba financement, mais eza na partie mususu ya ko accompagner ba projet. Toyokani parce que ba mingi pe toyebi ko sala projet te. Oza na makanisi malamu mais po komango e mona na penza ozo banda wapi ozo kende ndenge nini pe ko suka wapi toyebaka ngo te. Tokozala na kati ya fond wana na tout un service technique pour appuyer ba makambo wana ya ba projet. Et bondi melanga président na biso asepela ki makasi. Président Félix asepela ki makasi pona likambo wana ya fond. Alobaki tango ye alekaka na nzela amona kabino, amona kabao bazali kosenga, amona kabao bazali kotambola na nzela esala ka pe passe. Alobi excellence sala makasi avant le mois de mars. Fond oyo e banda kozala fonctionnel pona aider bande ko na biso. Pona makam na bango ezwa financement. Alors décret ya mine pona lobaki eza 5 ya mine etali makambu ya ba avantage o tolingi to pesa na ba structure o eutaka na ba mindele to o ezali kati na mboka na biso o ekobanda ko sala musala ya ko promouvoir ba personne handicapée. Na ebisi bino ke décret ya liboso ezalaki pona o etali ko pesa ba handicapé misala. Alors ko pesa handicapé musala ba mingi bazoloba o to ko pesa bango misala mais omoni bango rendement na bango ekozala penza malamu te et puis pona ko pesa ye musala esengeli to adapter musala wana na condition na ye. Alors biso tokanisela ki batu wana po bazape na raison. Mususu esika kokai kozwa mutu moko asalele musala mbangu andimi kozwa personne avec handicap pe musala na ye mususu ekoya kobeta pokoso. Alors biso tolobaki na ye na bango boy toko sala décret pona ko inciter bino bo sala musala bo kota na secteur ya handicapé. Oyebi ba partenaire ebele bayaka na mboka oyo balingaka kokota na secteur ya handicap te parce que bamonaka ezanga tina. Alors pona ko pesa tina na secteur ya handicap yango to salaki décret ya mine wana. Décret wana ezali ko pesa ba avantage administratif douanier pe fiscaux na batu oyo bakokota na kati ya secteur ya ba personne avec handicap pona kosunga bango. Ezala oye yo ONG international to yo entreprise moko oye ko s'installer na RDC pe olobi ete ngai naza ko sala makambu oye tali kosunga ba personne avec handicap. Du coup mbala moko tokokotisa na liste ya batoyo bakozwa ba avantage wana. Alors et wana na tangeli bino 4 décrets oyeza ba mesure d'application etangami na kati ya loi pe lelo esengweza nanga po ete tosili kosala ngo na gouvernement et c'est etikali kaka ba publier ngo na journal officiel pe ebana kozala exécutoire. Alors décret ya mitano eza décret o etali bande ko na biso ba policier ba militaire to bande ko nyonso o bakendeke bitumba bakende ko bunda bitumba metango bakei bazongi bakomi ba handicapé to mona bango na nzela on dirait l'état abosana bango l'état akanisaka bango te. Alors na loi organique na biso bakanisaki bango balobaki décret moko esalema pona koyeba ndenge nini ya kosunga batu wana pe ko reconnaître musala na bango o ekomisi bango na handicap. Tango to banaki ko sala décret wana mbala moko bande ko na biso ya présidence o basala o ba chevalier ya ba ordre nationaux bayaki pona ko sunganga. Tango baye ko sunganga ba expert na bango baye bisinga omoni parce que pona ngai to lobaki ete toko banda liboso nanu ko reconnaître dévouement engagement ya bande ko nyonso wana bakomi ba handicapé parce que bakendeki ko servir ko kende ko bunda bitumba ya mboka na biso. Alors balobi nanga omoni likambu ya médaille eza likambu ya décrété eza ya domaine ya loi.
Alors décret wana avant to bimisango esengeli tozwa loi peut tokende ki tosala ki loi wana bandima ki yango na 2023 awa avant to kota campagne Assemblée nationale na Sénat ba adopta ki loi oyo to créer médaille to bengi médaille de la vaillance pour la patrie. C'est-à-dire quoi? Ndeko na biso aza policier aza militaire akeko bunda bitumba o bazo bundisa biso pa banguna kuna na est azongi akomi loboko ekatana lokolo ekatana to azoyoka malamu te to azomona malamu te bandeko nyonso wana esengeli président de la République au nom de toute la nation congolaise apesa bango médaille de la vaillance pour la patrie. Et kozala une première pe kotika la na histoire ya mboka na biso libela na libela que président Félix abimisa médaille ya vaillance pour la patrie tango akanisaki ba personne avec handicap. Et médaille wana to sukisi yango kaka pona ba militaire te. To lobi ete ata bandeko na biso oyo baza ba footballeur, c'est-à-dire ba oyo baza ko beta ndembo neti bandeko na biso ya léopard. Ake kuna ko servir pona mboka ake ko beta match pona mboka na ko beta match wana azongi akomi handicapé esengeli bapesa epé médaille wana. Alors médaille wana eza médaille moko ekozala accompagné na ba makambo mususu ona ko betela bino awate mais makambo wana eza makambo ya kosunga ndeko wana aza na nzela te pe famille na ye bakoka te ko regretter que ndeko na biso azalaki boye te tala ndenge akomi lelo pona kosunga mboka pe mboka ebosani ye nyonso wana esali kosalema pe mubeko wana ezali ane oyo ekozala pour la toute première fois président de la République a coupé sa médaille na ba militaire na ba policier na biso o baza ba handicapé à cause ya dévouement na bango pona ko servir na mboka na biso. Alors toza déjà ko bongisa oyo wana etindi biso eza makam tozo bongisa avec le ministère de la Défense na ministère ya intérieur pona ko sunga ndenge nini to ko pesa médaille wana. Wana ezali makamu o etali mise en application ya loi kolandisana na ba décret oyo esengami epa ya loi na biso. Ba décret wana bandeko to sali yango nyonso ezate ke o to kosala lobité etikala parce que to adopta ki yango nyonso avant to kende na ba élection na élection. Alors tango to zongi awa service ya premier ministre eza ko analyser parce que moi ni so bo adopter eloko na conseil des ministres et sengaka batu oyo bayebi kokoma baya kotala ko est-ce que komani malamu est-ce que faute d'orthographe ezate de manière que to kotisa ngo ko to signer et kozala ngai na premier ministre ne to ko signer et puis to tindi yango mbala moko na journal officiel pour ekoma obligatoire nyonso wana esalemi et tozozela kaka pour to signer peut-être semaine prochaine avant makamusu chez Salema premier ministre akobenga nga pour to signer. Alors il y a mis balé na o etali mise en application ya loi na biso ezalaki secrétariat général parce que loi na biso et pesi biso une gouvernance et la kisi gouvernance ya handicap na ebisi bino que ministre délégué ba pesa kaye mission yanga mission ba pesa kinga ezali ya kobongisa domaine ya handicapé ko pesa gouvernance ya domaine ya handicap ko la kisete domaine wana ba ko gérer yango ndenge nini. Alors pona ko gérer domaine ya handicapé pona nga na mona kiete en dehors ya ministère oyo président Pesibiso a nommé ministre ozana cabinet et sengeli administration et fanda pour ce qui administration et fandité lelo soki ministre azate likambo ya handicapé pe abuo pia eza bongo te. Alors esengela ki tozala na administration et en plus administration na biso wana ne ekotinda ete lelo ministère na biso ba sentir ango na ba province
ngai babenga kanga tango nyo c'est pas bande ko ba province mais maman toujours sentir ministère na bisoté ezandenge nini est-ce que biso pe toza concerné té na esi bango bozela parce que na koki ko se faire sentir té il faut à partir ya ministère ba démembrement ya ministère ezala assis na kati ya province moko pona ba action ya gouvernement et se faire sentir. C'est comme ça que to banda ki sikoyo ko concevoir administration bande ko conception et administration eza eloko ya PTT administration ko concevoir yango ba mususu ba ko sala yango même 4 ans même 3 ans boza ko concevoir parce que boko bimisa moture à liboso et sengeli ba analyser yango ba mona est-ce que makambo bino botie na kati ya administration wana ezate na kati ya ba administration mususu parce que biso nyoso tozali l'état mais l'état akoki ko sala eloko moko 2 fois te et sengeli o ezali kuna etikala kuna o ezate nde ba mona ngo epana yo alors biso to banaki ko concevoir administration à partir de 2020 conception et administration et en plus administration na biso esengela ki ezala lo lenge moko na loi na biso et boyoka ke biso tozo concevoir administration en même temps pe toza ko élaborer loi pour comprendre pas na biso esike ezalaki parce que ceux qui tozalaka déjà na loi tolinga ki to se référer na loi pe mbala moko to concevoir administration mais toza ko sala nyonso mibale mbala moko. C'est comme ça que bomoni moko boye to tiki muke administration to continuer na na loi parce que a loi wana nde esengele pesa nzela na administration. C'est comme ça que tozo sala musala wana to bani to sali et nzamba sungi que na 2022 loi na biso ezalaki déjà adopté mbala moko to kobi na misala ya administration. C'est comme ça que bande comme sous kati na bino oh peut-être balanda kana kati ya bilili tango nyonso bo remarquaki que l'année 2023 na memaki ba expert ya fonction publique ya ba ministère sectoriel pe quelques personnes avec handicap tokende ki na Congo central tokende ki na ba Congo na Matadi to fanda ki kuna pendant 2 semaines pour na kotala parce que tozaki déjà na ba moture ya administration maintenant tokende ki na bango pour na kobanda kotala est-ce que makambo ekomami yao eza na ministère ya EPSTT est-ce que eza na ministère ya affaires sociales te est-ce que eza na ministère ya justice te donc toza kotala muke pendant 2 semaines pe tango tozongi nango administration eza likambo munene parce que ozaka ka yo moko ministre te oyo oza kosala yango soki yo osali oya yo ozui yango otinde pa moninga oyo mususu akokende kotala tanga na sisaki na bango eboche mobimba wana to analyser to moni que administration na biso eza eloko ya sika nano ezala te na bisika mususu ba luki kotala ba division ba service ba direction ba bureau oyo to concevoir ki ba moni yango na ba ministère mususu te ba ndimi moture wana maintenant ya mibale ezaki nini il faut ko zo yango nyonso kotinde lango VPM ya fonction publique parce que nga na salle administration mais mokonzi administration eza fonction publique yepe na ndenge na yena bien que ba expert na bazaki nanga mais azui bango lisusu pour azala convaincu que administration wana eza eloko ya sika yepe azui temps na ye atangi yango na ba expert na ye atangi amoni ke OK tokoki ko sala yango tozui lisusu euti na fonction publique totindi yango na budget et finance parce que ce qui au salaire administration et que administration wana eza budgétisé te bandeko est-ce que eza na tina parce que bino oyo bozo senga que bokota na administration wana ce qui boza budgétisé te bakofuta bino te alors il fallait ko zoanyo wana kozongiselango bandeko ya budget et finance po bango pe batala selon budget na biso ndenge ezoko kende chaque année batala bako banda ko budgétiser à partir ya poste nini pe bako tika parce que chaque année bako banda ko kotisa ba division ko kotisa ba service ko kotisa ba bureau alors bako banda wapi pe pour un premier temps bako suka wapi pe bako banda ndenge ni bango pe ba 8 ans mais lelo oyo nzamba asali biso ngolu ete babisika nyonso wana to silisi yango wana to lansaki recrutement pour na kozwa sikoyo batu ya sika mais avant recrutement eloko tozaki nango ezalaki kozala na mokonzi administration
nga naza ministre na gouvernement pour na ministère na biso mais administration ezalaka pena mokonzi nango pe tonzamba sungi parce que na administration na yokaki ba mingi nde yango esengela kinaya lelo pona kopesa bino éclaircissement ba mingi kati na biso ba kondanaki ke non pona nini mama Irène ake kozwa papa François alors que biso toza awa mususu biso pe to contribuer ki na makanisi na biso pona ko créer administration wana mais to monika kambala moko pa babimiseli biso papa François kozwa papa François eza procédure ya loi ndenge nini tango sali administration eza eloko moko ezalaka na échelon okokota na administration yeka kambala moko bazu yo libanda pa ba commission secrétaire général ezalaka te il faut obanda na se obanda komata muke ti okokoma nesika wana alors ngai eloko etindaki ngana proposer papa François eza makambo mibale lelo na kolobango pona bandeko na biso nyonso bakanisaki ke tosalaki biloko ka ya bongo ba comprendre ya liboso na 2021 tango président na biso aza président en exercice ya Union africaine kaka na makanisi na ye ya koloba ete ba personne avec handicap to tika bango pembeni te a convokaka pour la toute première fois en Afrique colloque africain ya ba personne atteinte d'albinisme eloko ane salemate ye moko nde mutu aliboso ya ko convoquer en tant que président de l'Union africaine a convoqué eloko wana tango eloko ane salemi awa tozwaki bandeko bautaki na ba pays nyonso ya Afrique bautaki bauti na Maroc bamususu bauti na Afrique du Sud bamususu bauti na Burundi partout tango bango bazalaki wana ndeko na biso ya Ghana toyebi ye o azalaka albinos azalaka pe musicien alobaki na président na biso boy alobi papa biso to sepeli mingi parce que eloko boy esalema na Afrique te oza le premier président en exercice ya Union africaine obemela biso eloko boy mais tolingi epai na yo otombola pe biso parce que to na ndenge bango balandaki ba comprenaki que na mboka na biso depuis Congo ezala pays nanu banoma par ordonnance te une personne atteinte d'albinisme alors président pesaki bango promesse alobaki na bango na yoki makanisi na bino na konomé par ordonnance une personne atteinte d'albinisme yami bale ezalaki ete esengeleki to landa mubeko ndenge nini esengeli pona konomé un secrétaire général na makanisi mibale wana na kendeki komona ministre ya fonction publique pona koyebisa ete ngai na administration ya sika on a mettre en place esengeli mutu oya kokamba yango azala mutu ya catégorie de personnes avec handicap et na loi na biso soki botangi loi na article 2.k batangi banani baza ba personne avec handicap na kati kuno kokuta balobi personne atteinte d'albinisme alors to komaki kolukanga na ye na kati ya administration mobimba est-ce que tokozwa personne avec handicap oyaza na grade ya directeur parce que pour comme secrétaire général il faut oza déjà comme na grade ya directeur to lukaki bandeko to mona kite ba o bazalaki wana ezalaki makamususu selon fonction publique et ebisa kinga ezana ba makamukati wana en dehors ya kozana fonction ya directeur il faut remplir ba condition mususu ya kati ba mususu bazalaki nango te ba mususu bazalaki na ba problème et puis nga na lobaki na président tant on azo présenter makambu ya fonction publique na biso na lobaki na ye président muto ya koya wana esengela zala muto akotaka na makambu na masolo ya bandicapé esengeli te tozwa un secrétaire général bien kaza handicapé mais ayebi makambu ya bandicapé te ekozala pasi mingi pona biso enzamba sungi ke na koluka wana toke komona papa na biso François Kassan azaki ko répondre na likambu wana ya directeur 2 aza moko ya batu oyo batindela kinga na ministère ya humanitaire pona koya kosunganga na ko élaborer rapport initial pona convention ya ba personne avec handicap déjà likambo ya handicapé azaki ko remplir des 2
et wana président sepelaki nango makasi koyoka ete aza moko ya bakambi ya ba association ya ba personnes atteintes d'albinisme. Président lobaki neti ya kotaka na masolo ya batuana ayebise que c'est que inclusion sociale pour na ba personnes marginalisées. C'est comme ça que makamnyo swana to tiango ensemble pe to ponaki ete yende akozala secrétaire général. Et bon mon kaka na makanisi na priorité oyo président na biso apesaka ba personnes avec handicap lelo mbala moko takonga to pesie kombo wana et ça là qui même pas 2 semaines mbala moko ba nommé et ba nomaki de manière spéciale yé ba nomaki était na ordonnance moko boye ya bato ebele aza na ordonnance ya ye moko mukolo batanga ki ordonnance na ye azaki ye moko. C'est pour na koyebisa bino que président na biso bato bazo tia bino makanisi ke non président abosa na kandi handicapé te ye moko alobaka ete secteur ya handicap eza secteur o ezali empreinte na ye yende aye nango yende akotika ngo ba mususu bakolanda ye toyokani alors nalingi na sukisa na koloba na bino boy to comme une étape o tozali ko recruter administration na biso wana secrétariat général na biso wana ya liboso et ko répondre na besoin ya musala pour na ba personne avec handicap et bolandaki que na deuxième quinquennat ya président na biso alobi parmi les axes atangaki 6 axes prioritaires ya quinquennat na ye. Premier axe eza emploi. Alors oyo biso toza ko sala na secrétariat général eza poto kutana na makanisi wana ya secteur de l'emploi et ko pesa emploi ya na ba personne avec handicap et na gouvernement to décida qui était makambu ya administration recrutement ya administration et ko pesa 60% na ba personne avec handicap pe 40% et kozala na ba personne o bazana handicap te nyonso wana eza pona ko pesa bino misala mais naza pe koyoka bino na moni tango parce que ko recruter na fonction publique et ça le maka de 2 manières. Première manière eza recrutement par concours oyo et ça le maka à travers la fonction publique na école nationale d'administration o babengi ENA. Pourquoi ba pesa kango bongo? Parce que eza l'administration ya handicapé, eza l'administration ya ministère ya genre, ipona basi, eza l'administration ya ba jeune, poto zape na ministère ya jeunesse, eza l'administration nyonso même ya ba justice, ya ba économie nyonso. Et ça les makananu na ko répondre na likambo etali administration. Okoki ko sala administration te ozala na ba prérequis, c'est-à-dire ebandeli base o esali administration ezanga na ministère na bino et ko sale maté. Secrétariat général et sengele zala nanu na base ya administration et base wana tozwa kango à partir ya ENA. ENA nde aza habilité depuis des années ba belge batika yango toza pe kokoba na yango eza école nationale d'administration yango nde bongisaka et salaka o babengi concours interne. Boyokinga bien hein? Concours interne eza nini? Eza concours pour na bato libanda te. Eza concours ya bato oyo baza na kati ya administration déjà. Soko zalaka déjà na matricule yondo za concerné par concours wana. Alors bayaka ko bakisa muke bato libanda pe bato libanda yango batielaka bango ba critères. Bakozwa yo muto libanda kaka boete. Bakozwa yo muto libanda soko répondre pe to ya bato libanda ezalaka na C par rapport ya to ya bato kati. Parce que net ministère na biso lelo et sengeli ba kende kozwela biso ba agent oyo baza déjà na makanisi ba yebi ndenge nini administration etambola kame baza na kati ya ba ministère mususu et sengeli bazwa bango baya na bango ba kotisa bango epa na biso po bazala neti base ya administration na biso toyokani ndelo ko bango basalaki, c'est-à-dire basali concours à l'interne. Ceux qui va fungola ki ango ba komi ko benga ba handicapé eza po bazwa noyo muke et noyo wana ba kozwa yo te parce que administration eza pe likambo ya carrière eza kane bandeli pe eza kana suka lobi ba kotinda yo na retraite. C'est comme ça que la carte d'administration critère à liboso ezalaka pe âge. Avant bazwa yo il faut ba yeba kozana âge ni ba ko
bazwa yo te lelo bazwi yo et puis lobi mbala moko aucun retraite ezalaka te. Et puis selon ba poste auto pesaki bango bon comprendre que nyonso esali na ENA eza juste kaka 25% ya ba oyo bakokota na administration, 65% eza kosalema na concours sur titre oyo biso tozosala. Alors on a compris que bande ko handicapé balela ki mingi bozaki na raison parce que communication peut-être ezala ki malamu te. Et singela bo comprendre que ENA azu kaka batu muke. Bato ya azu wana eza bato baza déjà na mayele ya administration. Maintenant le reste ya 75% eza ko salema na ministère. Oya ba personne avec handicap na ba expert ya ministère ya fonction publique. C'est comme ça que bomoni après wana tango na yokaki na kende ki pe ko kuta na susu na batu ya ENA pona ko tuna me ndenge nini bandicapé balobi ke na kati ya salle wana bazala kité. Ba singa mama selon ba procédure otozala kanango c'était compliqué pour bandicapé penza ba kota na kati. Mais to koti saki bandicapé toza balakisi pe biso ngana VPM ya fonction publique balakisi biso partout et ezalaki na handicapé mais to ya handicapé ezalaki na C. Alors ngana yebisaki bango quelle que soit ba procédure na bino ngai nazo sala un formulaire nazo tindango na handicapé pour ekoki kozala pe ba msusu baza na ba matricule mais bazalaki informé te. Alors ba oyo wana comme bazape déjà na makanisi ya fonction publique tokozwa bango. C'est comme ça que bomonaki na tindela ki bino formulaire. Est-ce que bomonaki ango? Bomoni ango te. Papa alobi amonaki. Eyaki na ba koko na ba tubatanga te. Bazwaki ba tunyos balobi okuna concours ezate. Mama ezali kam omoni batu nyonso moyen ko gérer bango ezalaki te parce que batu nyonso balobaki bango nyonso baya mais bon moni ta na zobete la bino lisolo ke ezali kam ya administration lobi tango ko mona bazwi yo te okama te ezate po baboyi yo mais eza administration esinga bazobenga bino les cadres et agents de l'administration de l'État. Lobi bakoki kozwa yo okende ko représenter administration na mboka bapai. Ozana oyebi ko komate, oyebi ko lobate, tokosala ndeni ekozala soni kaka pona mboka na biso te mais ekozala pe soni ya biso ba personne avec handicap. Mais nayebi ke na batonga na sina ju ba formulaire na bango na moni pe bato mutu ya bazala eza bongo te ba handicapé batanga na sana bango na sana ba licencié na sana ba gradué voire même des doctorats na ju bango kaka on a Kinshasa te na ju bango ko uta na ba province parce que to tinda kiango par voie ya ba WhatsApp ya ba association ya administration publique to tindela ki bango et bango nyonso wana ba répondre biso lelo naza na plus de 10 000 o ba répondre o baza ba licencié baza ba gradué baza ba D6 ba mosusu pe basala ba formation aza na diplôme ya D6 te mais ba formation a sali au monike mutu na EP et salaka. Alors musalo biso to komi nango sikoyo eza ya ko décortiquer yango wana bomoni bandeko bafandi sima na ngai yao na bengisi bango ko uta ba province toza na problème ya koloba ete esengeli toutes les provinces esika ba handicapé bazali bazanga te boyokinga na kosenga ndeko na biso oya uti Manyema papa mila kisapo ba mona yo tobetela ena maboko bomoni papa oyo ndenga aza boye aza licencié en droit aza pe avocat yende auti Manyema pona ko aider biso na kati ya masolo ya secrétariat général comme on a maître Kanamuli Stanislas. Papa merci na kosenga ndeko na biso oya uti Sud Kivu papa okipe ko pusa nao tobetela ye maboko pona kosunga yaya papa na biso kombo na ye Théophile ye auti Sud Kivu ndenga aza boye aza licencié en droit bomani bato mayele auti Sud Kivu pe aza un grand planificateur ako ko salelo ba projet o kondimate
azana parcours moulayi na monde ya ba organisme asali pena ba mindele ba organisme internationaux azawana pona kosunga biso na makambo ya recrutement. Papa merci tobetela ye maboko. Toza pe na ndeko na biso oya uti Grand Kasai. Papa oki kopusana moi ezate tobetela ye bandeko tobetela maboko. Voilà. Papa Nabiso, yende azo représenté Grand Kasai. Parce que bomoni, kobe na bande konyo soa, tous un problème ya kofuta babiye, ko loger bango, bako umela awa. Baza awa déjà na 2 semaines, mais ngana yepsi bango boko fanda wa ti to kosilisa, to publier ba kombo ya batu nyonso yo, baza retenu pona fonction publique na bisonde bozongi. Yango wana tolobaki ete na ba province tozune ti mwa configuration na biso ya kala ya ba 11 provinces. C'est-à-dire mutu moko a représenter espace wana. Ye papa mwepu aye pona ko représenter ba espace na biso ya Kasai ba 5 provinces. Papa mwepu merci. Tozana ndeko na biso auti na pona o etali est tozana bandeko na biso mibale moko auti sud Kivu papa Teo oya yakawa auti sud Kivu tozana ndeko na biso oya auti nord Kivu bandeko peut-être baoloba nanga mendenge nini na est ozwi bango ba province na zwi bango parce que toyebi situation ya est mboka na biso toyebi ke kuna bitumba ezali donc na ngaki nazwa opportunité ya kosala na makambo ya secrétariat na koyeba lolenge nini bandeko na biso ba handicapé baza ko passer vie na bango na ezala na Beni ezala na Walikale ezala na Kale partout là ba pesanga makani. C'est pourquoi pour na bango to sala ki exception totala ki espace te mais tozui nord na sud Kivu. Papa na biso oyo papa Prince est-ce qu'azali OK bokolimbisa azate lobi balobaki nanga azako yoka nzoto malamu te mais azana biso ye autaki nord Kivu azaki pe candidat député national bien qu'alekite mais azana biso tozana bandeko oyo bauti Congo central bandeko bokoki kolekao tobetela bango maboko pona kosunga bango. Oyo aza papa na biso Papi Malenga babengaka ye gouverneur ya bandicapé ya Congo central nde bomoni yao aza pe moko ya batu o batangisaka na université ndenga aza wana tozana ndeko na biso papa Ada boyebi ete ye boyebi voilà yende mokonzi kuna na lufu aza acteur secteur privé so tolobeni makamba secteur privé na ba personne avec handicap tokozanga kotanga kombo na ete bango pe na benga ki bango mibale pona ni parce que bato bazoloba mendenga nini o eza injustice kuna moko bango baye mibale parce que ye ayende na ebisibino ye gouverneur ya bandicapé kuna yenda aza na matadi ye na bengi ye parce que naza besoin na yeba bandicapé basalaka commerce na ba frontière makam na bango eza ndenge nini parce que bandeko na biso wana tomonaka na bilili bazaka na pasi mingi moko boye bazobeta bango ba taxe kilikili baza moyen bakende liboso ezate alors ndenge toza kobongisa na makambo ya ba fond wana tolobi fond ya autonomisation na makambo ya administration publique ndena bengaki na lobi papa Ada aya wana pour en dehors ya administration tokobeta masolo ya autonomisation toyokani bandeko merci toza pena ndeko na biso auti na Katanga Grand Katanga toyoki espace Katanga toza kuna na 4 provinces tobetele maboko bomoni yendenga zawana aza licencié aza mokonzi munene aza moko ya batu oyo ba handicapé rare o basala magazine na ye wana eza papier boyete
soko tangi magazine na ye ko comprendre que aza muto amayele yenda ye pona ko représenter bande ko na biso ya Grand Katanga yepe tozo betane masolo parce que tolingi te ata moko na bango atikala soki eza na ndeko akoki ko sunga na kati administration na biso pe aza na Katanga esengeli aya wana ndeko na biso kombo na ye papa Charles Ngoi tobetela ye maboko merci toza pena mususu bami bale eza na moko papi Pisomi yende autaki pona Grand Équateur mais babenga ki ye parce que papa na ye azalaki malade sengela ki aza akende pona kosunga ye bo comprendre que bandeko kobota mwana ya handicapé eza mabete parce que lelo papa wana azaki malade aza na bana mususu mais alobi kaka wana ho ya handicapé wana akende pona kosunga ye c'est que handicapé pe aza na mutu ya eza bongo te yango wana akei mais azozonga semaine prochaine azoya parce que musalo toza nango esengeli azala wana pona kopesa biso réalité mobimba ya Grand Équateur soki bato amayele baza kuna pe bazali na yebi yango apesa biso bango po nzamba sunga to kende liboso toza pena ndeko na biso maître José Nzubi pona Grand Bandundu mais aza wate parce que aza na ba dossier a kokende ko défendre yango wana kende ki lobby yepe alobaki na biso mardi azozonga pona makambo etali Grand Équateur et Grand Bandundu pardon bomoni que d'une manière générale tozu ba province na biso nyonso et pona Kinshasa na lobaki boye Kinshasa toza na secrétaire général na biso akoza na kati wana parce que tomata kita le patron de l'administration eza secrétaire général et puis toza pe nande kona biso câble papa Kitesa boyebi ye papa Kitesa zawa wapi ye papa Kitesa lekao yende baza kosunga ngai pona o etali bandeko ya Kinshasa papa Kitesa yeyo boyebi ete bobenga ka câble mususu nga na yebibi na kokozala na likambo na yebite mais yende nga yebibino akoyebisanga pe tozana ba formulaire et ba formulaire wana nyonso tosi tosali o babengi base de données ndenge eza lelo awa soko ye na cabinet kuna okuta base de données na ba compétence ya ba personne avec handicap selon ba diplôme na bino selon ba handicap na bino selon ba formation bosala toza nango pe tokokoba ko continuer kozwa selon ba province na bino tozui boye jusqu'à na ba territoire et puis na Kinshasa pe toza na base de données wana tobosani mutute alors toza ko sala ngo malembe esika mususu bandeko omonika o nazolobela bino awa eza pour besoin ya transparence en principe naza penzate na sengelete na singamite koya koyebisa bino makambo ya recrutement na ba province na ba ministère mususu ezalaka likambo ya ba expert mengai parce que na lingite ke lobby ndeko akanisa ke tobosana kiye na bengisi bandeko ba handicapé po bino pe boza ba expert bango nyonso na lakisi bino awa baza équipe ya ba expert na ngai on azo travailler na bango po ete lobby bino nyonso bo se retrouver et puis na lingi na silisa koloba boy batu nyonso bakozwa manakati ya secrétariat général te bakosa bino te ngape esengeli te na ya kokosa bino ke ndenge bino nyonso botindaki bakombo wana bakozwa bino te posa na biso selon vision ya président de la république eza que secrétariat na biso oyo ezali première administration ya ba personne avec handicap azala na kati na ye na 60% ya ba personne avec handicap na 40% ya ba personne o baza ba handicapé te wana ezali eloko ya liboso ya mibale toza na posa ete ba personne avec handicap ba se retrouver pe na ba ministère mususu toyokani sinon te ba ministère mususu wana bako banda ko sala makambo babosani handicapé parce que omonenga na bino toza mingi na yoka ka soki likambo eza mama Irene talela biso likambo wana bolo bakango eza bien mais boyeba ke makambo mususu mama Irene akokozwa solution nango te na pesa bino ndakisa ya transport lelo oyo baza ko somba ba bus
toza ko bongisa aéroport na biso ya Njili tomoni pe na Luala bakuna bazo bongisa na Kisangani pe bazo bongisa la biso quand même ba aéroport bazo somba ba bus toza ko mona pe ba commande ya ba locomotive pona ba train ezo salema eloko wana mama Irene azana kati kuna te parce que eza secteur ya transport. Eza ministre ya transport yena ba expert na ye nde sengeli basala musala wana. Alors don handicap ekokota kuna ndenge nini? Don handicap ekokota kuna tango ministère na biso akozala na batu ba handicapé mosusu baza kuna parce que yo personne avec handicap soki oza na kati ya ministère ya transport oza d'office molobeli na biso kuna eza bongo te. C'est comme ça que tokomona ba handicapé bakozwa ba makam na bango partout. Toza lelo na ministère oyo eza ministère ya travail et emploi. Ministère wana nde esalaka makambo nyonso ya ba emploi parce que na yoki bato ebele bazoloba yango bilan ya mama Irene eza nini asali combien d'emplois. Emploi ya liboso nga nazo sala pona ngai eza secrétariat général. Mais ekosuka wana te. Emploi wana ya secrétariat général dans un premier temps. Ndenge biso to sali na concours ya ENA toko recruter 706 personnes. Et na 706 personnes wana au moins 400 personnes bakozala ba personnes avec handicap. Et en dehors ya ENA toko recruter à peu près pour un premier temps à peu près 1500 à 2000 personnes. Et na kati wana 60% ya batwana bakozala ba personnes avec handicap. Wana ne emploi ya liboso oyo nga na créer les bino. Emploi ya mibale eza ba structure nyonso o toza ko créer à travers ba décret. Na ebisi bino awake tozo créer établissement public otobengi fond. Kuna pe na kati soto silisi makamu ya secrétariat général toko kota na recrutement pona bato ba kokende ko sala na fond toko recruter wana eza deuxième emploi. Mais emploi mususu ya munene oye kotika la seko na seko eza que esengeli ba personne avec handicap ba se retrouver bisika nyonso. Yango wana bomoni 5% na 3% ona lobaki ne bandeli. Pe na kati ya administration na biso toza na toute une direction. Oye ko bana ko travailler na ba ministère mususu et ko travailler na ba administration et ko travailler na ba institution na ba entreprise pona ko kende ko tindaka ba handicapé bisika wana po bazwa misala. Alors lelo ngana lingina sukisa na senga bino bandeko toza na kimia boyebi batebele ba pesa image ya ba personnes avec handicap comme des personnes violentes bisika bele voire même na gouvernement. Mukolonga nazaki koloba ke tozolinga tosala vulgarisation ya loi toko kakozana bakonzi na biso bazala wana pona ko lancer na ebisi bino likambo ya violence ya handicapé ezaki na kati ya discussion parce que image ba pesa que personne handicapé soko sangisi bango mibale misato bako kokate bako bunda bako fingana et puis bafinga kamabe et puis bazaka batu moko bayoka kamakambu te eloko wana ekanga biso na nzoto. Et il a fallu na koka ko expliquer awa boye na ko senga vraiment bon reconnaître que premier ministre na biso mukolo wana yaka na activité na biso ya Hilton avant président aya ko ya pona ko lancer premier ministre a télémaki a biso nyonso na gouvernement bité président excellence monsieur le président de la République makambo bazolo baki handicapé baza violent isa lokuta ngana kenda na activité ya mama ministre na kuta ba handicapé bazalaka plus de 200 tozaka na bango na salle bazalaka batu moko ya kimia bayoka ki makambo ngape na salaka discours batikalaka ko finga ngate. Alors nde epesaka président makasi ya kolobake aya. Et puis tango président ayaki na Hilton pona ko lancer bosala ki eloko ya kitoko akutana ki na bino asepela ki petit lelo balobaka nanga kuna ke bino nde bolansa campagne ya président de la République parce que bozaki équipe ya liboso o ya kutana ki nango avant que de campagne et ndenge boyambaki ye ndenge ayokaki ndenge botolobaki pona ye epesa ki neti bopesa ki bénédiction. Alors baya kokosa bino te que bo banda kozala batu ya violence batu ya eloko ezate
eloko eza awa tokomi na suka tobandaki bisika touti ezaki musika lelo oyo tokomi lobi bokomona tobengi bino pona manifestation ya kotanga bakombo ya batu oyo bakoti na administration na pesi bino 2 semaines. Dans 2 semaines c'est pourquoi bomoni ba papa baza simananga na esi bango bo fanda awa bino boza ba témoin ya ba province. Et puis nazo linga pena bakisa mwa batu mibale misatu bakouta na ba province mususu baya wana po bazala. Et puis mukolo wana omoni ndenge papa Denis Kadi masalaki asalaki biso sal busolo boyoka kiangoti bomona kiangoti esika ba proclamaki ba résultat à président de la République ezaki na kati ya salle babengi salle wana busolo eza bongo te biso pe tokosala ya biso salle inclusion sociale empreinte ya président Félix Antoine Tshisekedi nde kuna tokokende ko publier batu ya ENA bakozala wana ngai nakozala wana fonction publique à kozala wana bakonzi mususu ya parlement ya gouvernement ba monde ya emploi bakozala wana ba partenaire bakozala wana bino pe bokozala wana comme ça tokotia écran munene pour kolakisa bino nani tango tokotanga kombo botangi na tableau bokomona mutwana totangi azana handicap nini asala pe nini ba compétence na eza nini pe poste azui eza nini comme ça et ko permettre bino tango toza kotanga boye boza ko comptabiliser pour bondima soki 60% ya ba personne avec handicap na kati administration wana ekozala to ekozala te. Alors na sukisi awa na pesi lisusu merci mingi et pas révérend na pesi merci na bandeko nyonso toza na bango awa pe na yebisi bino rendez-vous dans 2 semaines pour boyeba banani o bakosunga papa na biso François na administration na biso ya sika. Merci. Maboko makasi tobeta maboko na milolo tolandi mama tokamati 5 ministres ya gouvernement toche bango liboso tozui oya uti koloba na ndenge logique oya aza abimisi aleki ebele. Est-ce que handicap na monani bo sentir suite ya ba idée logique oyo eza nango bomoni capacité intellectuelle okokakola nani nde bongo tolingi eza te ya koyimayima ngai ba retenir ngai te yo yebi ke poste wana eza pona ba licencié yo za gradué otindi ba répondre ote obandi koyimayima. Ce n'est pas bien. Excellence nayebi yo très bien puisque esika okomi de esika tobandaki koluka du vivant de notre leader charismatique Étienne Tshisekedi wa Mulumba. Vous êtes à féliciter. Nakoloba mingite. Monsieur le secrétaire général, merci d'être là. Tozana témoignage ya kitoko na musala oyo sali. Vraiment, mais ozana mission munene. Puisque au côté sigo na Kliaba bâtisseur na domaine nabino. Mon révérend président la fondation Nabiso, merci pour la opportunité oyo opesi biso tokutana na bande konabiso ya catégorie ya personne oyo bazako zala oyo bazana handicap. En tout cas, merci na yebipe musala mingi ozo sala po mboka na biso eteleme mandat ya mokonzi deuxième mandat et réussir. Toko zang sate kozala na yo pendant parcours mobimba. Bon, nakoloba mingi te puisque maman ministre Asia Lobi presque nyos asalina bilan atali esika to uti esika to kende pour na dignité ya personne vivant avec handicap na
ba personne mususu ba bengi vulnérable lokola bandeko na biso yo baza atteint na albinisme. Dernièrement na kende kutana na bango na Mbujimai et sika réunion monene salamaki puisque tobo sanate que na Afrique le berceau de l'albanisme se trouve dans le Kasaï. Et tozwaki mikano ebele pona kosalisa bandeko oyo lisus. J'en suis l'un de leurs ambassadeurs. Alors, Commission nationale des droits de l'homme au Nazo Kamba depuis une année. Elandaki Bitumba, Elandaki Moussala presque au jour le jour. Il y a ministre Nabiso, Excellence Irène Essambo. Azali, véritable défenseur, il y a cause noble, cause il y a d'unité de la personne humaine. Depuis association naye, Tobundaki Makas, Potokoma, na niveau yotokomi. Mais, pour Nazara Moulaïté, na lobi boye. Na moi comparaison moke. Jésus-Christ moi na yanzambe. Azalaki na vision, n'est-ce pas? Azalaki na vision. Amoni disciple moko alobi Pierre. Pierre. Suite ezalaki nini? Pierre, Pierre. Sur cette je bâtirai. Voilà, comparaison moquée. Le président de la République, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, azali na vision pour na bisognos au peuple naïe, y compris là-dedans les personnes vivant avec handicap, les personnes vulnérables, même ceux de 3e âge. Atali, pour vision oyo, et kokako salama, qu'est-ce qu'il faut? À créer ministère. À lobby, Pierre, non. Kaka Pierre te, tokoko localaire, moussous toko zoa Pierrette. Habité Pierrette te. Mais awa toko zoa Irène et Sambo. Alors, Nabato bayebi comment et Salamaki choix est tombé Nabino comme ministre. Ba stratégie mosusu basalaki nyoso anapo les loto comme un résultat o ezalaki nango facile te ezali combat ezali etumba monene lelo ozali première bâtisseuse yandako oyo dont opesi bilan ndako oyo ekotelema na ba mesure d'application et à loi oyo président a promulgué après presque une trentaine d'années à promulguer ango bopesi Lupemba puisque na Hilton nazalaki invité pour la vulgarisation lancement ya loi wana to sepelaki makasi. Mais bien avant ça président alobaki mais ba pilier mususu ezali pour na kosalisa peuple congolais à travers dignité naye ezala rétablie, reconstruite, retrouvée. Basalaki o babengi institution moko d'appui à la démocratie qui n'est autre que Commission nationale des droits de l'homme. O nazo kamba. Na commission wana na kati vision ezalaki déjà que voilà et sengeli commission wana ezalana
5 sous-composantes permanentes au Italie, ba makambo ya droit de l'homme au jour le jour pour emeka kozala sinzeli ezala pe conseiller ya gouvernement nam o Italie promotion et protection des droits de l'homme. Alors, na CNDH, na commission wana, tozali na sous-commission permanente au Italie, droit des personnes vivant avec handicap et des personnes et autres vulnérables, y compris ba papa na ba maman, il y a 3e âge. Voilà pourquoi, avec ce rôle, cette mission de la CNDH, Oyo Bokosala, Oyo Bozosala, ezako intéressé biso makasi. Alors, pour soutenir Bino tant que nous pouvons, nous allons travailler main dans la main. Pour te personne, bande konabiso, il y a catégorie Oya Bino, bazala, qu'on se retrouve na Oyo Nyoso, Papa Mokonzi, président de la République, à Kanelipona, peuple naïe. Mais, na kosukisa na moi conseil mouké. Au moni tozo vivre situation moko politique ya mabe. Ba ennemi ya mboko yo balingi te que peuple a se retrouvé na bomengo naïe comme un peuple heureux ou a bénéficié na ba richesse ya mboko yo depuis des années. Situation où tozo vivre Oya est ya mboka bomeka côté les mains pour na ko souhaiter mokonzi na biso président na biso ko souhaiter ye que a réussir to simba ye na maboko tango aza ko belela nzambe ya solo aza ko agir pour maboko na ye kitate alembete. Pourquoi? Parce que azobunda de sorte que moi Namboka s'est retrouvé. C'est pour cela, bozala attentif. Vous appartenez à la catégorie de 63%. Il y a victoire naïe. Bozali à peu près 13%. Il y a population. Alors, tozo zela, c'est ni apé sabiso. Chiffre, il y a implication na bino, mais déjà, n'a pas condensé autozui, balobi que vous participez na ma ponami, presque à 100%, il y a catégorie na bisno, il y a 13%. Merci, vous contribuez na victoire wana. Voilà pourquoi, beaucoup y a na mutamboute, que voilà, tozaye koya ko libérer. Peuple congolais, tozui manduki, tozo kita, ba misusu bozo yoka nungo wana. Soki boyoki que bokoki ko manifester amour na bino na moko na biso, mwana mboka, oyo afongoli miso a telemi, poto recouvrer indépendance réelle na biso, bobangate, bozangate, boyebi ndenge nini tokoki, ko témoigner ye appui na biso. Donc, tofongola miso. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Tofongola miso, tozo traverser moment wana me tozala sima ya mokonzi na biso po totombola mboka na biso to reconstruire. Na o nyonso excellence à lobby nazali ko témoigner que ezali mosala sali to appuyer ye, to appuyer ba compagnon nyonso oyo ba ko construire naie édifice oyo to ko se retrouver. Merci nasukisi wana. Merci. Mais après si espace na chaîne naie à télévision na ba personne handicapée à délai indéterminé, à durée indéterminée.
eza eloko moko ya motu ya makasi na sengi bobetela maboko. C'est une première en République démocratique du Congo. Merci beaucoup, Maître Billy Maloua. Vous avez la parole. Nye nye. Nye nye. Nye nye. Bozo loba malembe, bozo yo kanate. Nye nye. Tobetela nano mama Irene maboko atamukeko. Félicitations Nabino Nyonso Lisusu. Meilleurs vœux, bonne fête de fin d'année, de nouvelles à tout le monde a quitté Rwanda. Et ça la retard te kendakati mars na kanisi mamari. Soyez encore les bienvenus Bino Nyonso. Bakonzi na biso basi balobi nyonso. Excellence maman ministre, sincères félicitations d'abord. On ne pouvait pas imaginer que tout ce que vous venez d'expliquer, nos très sincères félicitations. Camarade CG, moi Nzambe, félicitations. Ozayo mon côté. Le patriarche Paul Nsapou a dit tu as du travail. Effectivement, Moussa les ali. Mais Ozayo mon côté. Patriarche Bilembonayo et Mounani. Oza papa ya solo. Papa zalakante boy, ba preuve zo monana. Lelo ofandi na pembeni na yo, qui pouvait imaginer? Félicitations. Ka moi conseil muke na bandeko nyonso toza awa. Mama muja nyimbombo aza wapi? Maître muja nyimbombo na biso. Ah. Maman ministre abosana kiyote. C'est notre représentante naloba na lingala ngo mobulu. Représentante na biso ya ba diaspora ou ya communauté congolaise na Canada. Maman Mujani Mbombo, to betele maboko quand même. Muto akomema bilili na bino nyonso. Muto oya zako kende awa azozonga azozwa volo na ye. Muto akokende ko accompagner ba œuvre na bino, ba action na bino, ba activité na bino nyonso epa ya mindele na Amérique mobimba, pas seulement na Canada. Eza mama Mujani Mbombo. C'était une très grande avocate na mboko oyo pe aza na cabinet na eli susu na Canada. Maman, félicitations. Merci beaucoup pour lingaki otika mama Irene ye mon côté. Olobi ozana ye ko accompagner na eti suka. Merci beaucoup. Nyonso mama Irene asi alobi. Nyonso patriarche Paul Nsapou asi alobi. Je voulais seulement qu'on rappelle binole komoko balobaka masuwa ezindaka kaka na libongo. Toza la presete. J'ai tout compris et que maman Irene akokaki kozala na bateau magique. Mukolo azwaki ebonga oyo pour makambo ya ba PVH, personnes vivantes avec un handicap, et changer mbala moko. Ata na magie ezalaka bongo te. To banda na gouvernement Lumumba, Kasavubu, Maréchal Mobutu, Laurent Désiré Kabila, Joseph Kabila. Est-ce que le ministère ezalaka?
Baye baka bino ke bato bayi baka babalo na bichi no. To yebela kabino ke bato baboto la kabiso bambisi na bichi ngobila. Est-ce que le lo ezali susu bongo? Ye moko mama Irène bozo benga nan maître Irène. Peut-être nazo benga mama bozo comprendre te maître Irène. Ya osakana te okola kisanga te ngamo na epi. Apir ngai. Tala batu nyonso atelemisi yao. Boyoki ba diplôme na bango. Siku nani akoya kosakana na bino ala kisa sala comme si bozalaka te. Est-ce que loko yo président Félix asali tokoki kobetela ata maboko te? Tobetela maboko nano lisusu encore. Na encourager kaka bino nyonso bosimba mama oyo na maboko mi bale. Musale ici est bandit. Président de la République alobaki yango na campagne partout, préservons les acquis. Est-ce que lelo ezali susu toluka mutu moko auti soki wapi toboyi kotanga bakombo bamboka bato bakolobaka bizofinga bakombo bamboka bato aya apandela lisusu a zero oyo mama Irène ashi asali po akoya une fois luka lisusu bapapier duplicateur vierge makambo nyonso epandela lisusu a zero. Ça il y a une campagne les gens de réalité hein mon lobby consolidons les acquis ah on ne change pas l'équipe qui gagne. Tosimba mama oyo na maboko mibale. Nous la fondation personnellement nous vous promettons to promettre bino s'il faut komona tata mokonzi to komona ye to ko rappeler ye pe to kolakisa ye nyonso oyo ministère asalaki esie bandi kosala par rapport ya ba personne vivant avec handicap. Boki mambangu te boela mbangu te balobaka soko lingi kokende musika tambola malembe tozo yoka biyoka yoka ebele tozo yoka to comprendre que souci ya bandeko ezali mwa chweke bazoluka soko za nango posa si yako lobaka kake na posa boye bakosunga yo soki ezali puisque Irana bato abanga kana Jules Alingeti. Elle n'a pas besoin que Jules Alingeti attende l'inspecteur. Excellence, vous n'êtes pas seul. La fondation et tous ses partenaires vous promet et vous rassure qu'elle va vous accompagner. Puisqu'on l'a qu'ici biso que réellement ozali lisu pe litoi ya tata mokonzi. Tika la kaka ndenge ozali ko changer te. Ozali ambassadrice na bango, représentant na bango, valable comme il vient de le dire. Et pas ya tata mokonzi na et pas ya gouvernement ya mboka. Nzambe oyo asalaki ke ozala wana a continuer ko accompagner yo.
zala wana bandeko na yo bazali bamoni bayoki pe bakorapele yango tata mokonzi nyenye biso nyonso tosimba na maboko bolingo kati na biso kimia kati na biso mwa makelele wana nungu mike tozolinga toyoka nde ezindisaka masuwa na libongo oyo akolinga ya eska yebi bino era koya akolinga nde abandana na famille na yete akolinga abanda nde na famille na ye nanu bokanisha kobenga ta moko parmi vous à tous les amis qui sont venus de l'intérieur aussi, félicitations, soyez les bienvenus encore. Mingia koloba ezate, patriarche Paul Nsapo Auti koloba awa, to fungola miso par rapport ya makelelo tozoyo ka ya mboka. To zala biso nyonso ba chembe ya tata mokonzi ya mboka. Bisika nyonso tozali. Moi information muke benga mama Irene. Depuis akota a changé numéro na yete. Alobi na bino bongo no? Bo benga kaye bozwa kaye. Bazo pesa bino yango. Bako pesa bino yango soki bomoni mutu moko pembeni na ya tamboli bien te boyebisi ye. Toboyi ba blocage pembeni na ye. Bakal nyonso yo ezalaka pembeni na ye toko dekale yango. Bino boza misu pe matoi na ye. Mama Irene yo kibana na yo. Bakal pembeni na yo, bakal. Baboyi yango. Merci beaucoup, merci Mama Ayoki. Tozala ekenge na mboka contre banungu oyo boyoki patriarche Paul Nsapo Auti koloba batu moko boye o biso tozoya biso tokosove biso biloko nyonso wana libanda. Félicitations mon cher. Yo, il faut maman Irene Atalo makasi. Bandeko ya Congo Central. Merci beaucoup. Mingi ya koloba izate. Tosepeli merci mingi na déplacement na bino. Le reste tokosolana mama yebini nyakosala asi ayoki ba doléance na bino. Soki abosani eloko nga moko na korapele ye. Je vous promets et je vous rassure nga moko syndicat na bino epa ya mama Irene. Na cabinet. Nyenye. Je vous promets et je vous rassure que nga moko syndicat na bino et pas maman na biso. Iyo. Balobaka ba PVH basala ka marche te. Toko prouver batu toko sala marche de soutien aux institutions na et pas ya maman Irene. Toko sala ngo ata à 50 mètres pamba toko sala ngo. Tia date hein? Mikolo eza sema tia date. Bagotia date. Merci beaucoup. Nous sommes ensemble. Kimie Zalanabino. Nzambe apambola bino. Merci beaucoup. Merci Bolandi bino nyonso. Je pense que tosili ici milulu na biso. Bogo muto a bougé te. Muto afandi ka isika afandi.